tous ceux qui m'ont suivi depuis Affaire et à Festigo là, na Congo, 3 semaines avant manifestation là, des gens ils allaient qui n'a pas contre-état na katia communication, na katia organisation y a fait rigola. Alors je me suis levé pour na ko bimisa, pour na ko pesa bino ba point oyo et risquer ko bouleverser ma kambouana. Parce que na kati ya Congo batu bazako étouffer actualité à faire rigola baza ibele et puis batu oyo baza pembeni à faire lelo surtout série oyo faire abandi makambo na ya tournée européenne akoti saki batu ebele na entourage na ye batu wana batu ebele bazalaki batu ya kamususu ka adversaire ya faire rigola bazalaki wana na pesa ki point na pesa ki alarme que non batu wana bazawana pona faire te bazawana pona mbongo eza makambo ya mbongo muteza kotinda batu pemeni ya faire batu bandimaki ngai te apa wana na pesa ki bino deja signe ya probleme oyo esalaki ke faire gola azala na ba probleme pona j'ai ya francophonie ou ezalaki na Congo. Po faire ya beta ezalaki makambo ebele le kana kiwana ba fan basalaki makelele. Mama Denise Nyakeru mama ya mboka aza sima ya makambo wana. Tomoni après liwa ya batu ebele na stadium ndeko na biso Mike Kalambai. Oyo na kuki koloba kutu eza ba policier mutu bazalaki sima ya makambo wana ko basculer batu ko bousculer batu. Eloko sala kutu batu baba na kukufa yango wana. Me, pona okene musika te na ba detail wana te, bandeko oyo bazalaki na kati ya communication ya faire gola. Boyebi bakombo na kotanga bakombo te, oyo aza akokoprande sije, akoprande na ye. Batu wana bazalaki, bazalaka batu. Bazako yana ba lukuta keno ba menasenga yi, balingaki ba betanga boye, balingaki ba sala boye. Juste pona ku ko kanga ba golwa miso na ba gladiateur na ba batayo ya faire rigola na zai ko loba batu wana mandenge baza ko loba ne baza kusala ba emission bozala natation parce que ba infiltré ba kozala na ba repetition na bino na ba information na bino ya sir boko banda ko yokango libanda soki lelo batu baza ko loba fali aza sima ba ya manifeste ya ko boma manifestation ya festigola evenement ya festigola festival wana boluka mutu mususu te ba seri ndeko na biso na tilo kole alekai na rezo alobaki ba cauchemar ya feri ya faleza banani alobaki feri gola na kufiolo mide et puis soki ya bengi si muzeki ndingu ça va faire mal na tilo kole mutu alobaki yango ere bazalaki na kufi na fe na fali ayaki koloba kopanza makamwana na rezo sosio. Alors, comme Fali alinga kaza la mutu aliboso ko sala makambo, et puis aza mwana ya Denise Nyakeru, ba pla ba salaka, ba makambo ba salaka, politiko bino bo koprendre te, bino moko bo mona ka Fali pembeni ya ba mama ya ba francophone rwandaise wana bo mona Fali na ba nani, na ba Paul Kagame mesa moko sani moko baza kolia, bo moni na ba Macron, lelo sika soki bolobaka Denise Nyakeru na Kagame bazalaka batu moko soki azako frekante Denise Nyakeru azako frekante Mushikwabu azana mama Denise Nyakeru bang Denise Nyakeru azaka mutu ya Fali ako eske nenge balobaka Fali azako koshemari ya Fali eza feri boza sirke Fali ako linga feri ya beta festival wana vie oyo azali ministre ya communication ya Tshisekedi ya kala comme on est Patrick Muyaya batu ya Fali lelo e baza ko continue ko travailler na compte ya gouvernement batu ya Fali batu ebele obino boyebi bazalaka na gouvernement wana ba ko influencer na ndenge ya kosakana te pour faire a échouer ba ko lakisa yango te boye mais ba ko jouer sima. Soki bomoni précipitation ya Fali ye mutu bazai koloba ko beta jeux olympiques
mais bon moni précipitation na na Congo abandi ko distraire batu na makamba disque d'or soki ya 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 lwambo makiadi mais na réalité précipitation na ye na Congo eza ko make sure pour être sûr de s'assurer que concert festival à faire ko betati yango bomoni sika mabe ya bagolwa ya ba communicateur ya gaulois au lieu ba na ba émission eza ko sensibiliser ba gaulois ba zwa makambo oyo na mais ba prendre ba disponibilité oyo ko tinda ba ya gouvernement ba zala obligé ko pesa faire gola makambo wa beta mais ba communicateur ya gaulois ba za ko ya pe na ba lukuta ke ekobeta les 16 ekobeta boy gouvernement lobe boy basali boy au lieu à sensibiliser batu ba prendre les choses en main bino bozoya suko kosa batu er bozo kosa batu bozo pesa batu espoir pendant que batu bazana na posa ya ba espoir wana te bazana posa ne concert e beta place oyo ba golo basali erreur za boy mukolo basala ki annulation ya biloko ya manifestation a faire rigola pour vu que eza concert été eza exposition ya art bagola bonga ki botele mabosa la marche parce que marche eza interdit na Congo te bonga ki bosa la marche marche on nga ki bangisa bato ba autorité po ba kolinga te ba mona désordre na mboka marche on nga ki facilité makambo ebele po na ba festivité ya fere gola fere soki invita ki bato wana bato ngo pe bayaki ti na Congo c'est que fere a dépassé beaucoup d'argent alors bino bagola na ba gladiateur ils appellent na ba bataillon na pesi ba bato ebele komba bataillon ya faire rigola boza wana kaka pona koya ko kosa ba opinion ole bosa la ba emission bosa la moya ko sala coulisse na bino ya ko s'organiser comment ko manifester mécontentement na bino vis-à-vis na gouvernement parce que événement oyo ndenge eraté boye e ko zwa tempo ya ko beta e risque ko zwa ta ané boye bino ya gouvernement zalaka tant que baza bato ya fali et qu'on a la difficulté faire à zala na liberté à kosala makambo boyebi ke fali mutaza sima makambo wana fali mutu baza ko bese baza ko doloté ye eloko nyosa ko loba baza ko pesa ye eloko nyosa ko senga baza ko pesa ye mais faire gola batu oyo baza bakoma batikali confiance ya faire les abagolois ba gladiateur na ba bataillon ya faire gola yoka ba groupe na oti kotanga ba bataillon na ba gladiateur bozana ba golo ebe ba goloise batu wana nyoso bazana Congo batu batondisaki stade de martyr plus de 160 000 personnes bozangi 40 000 personnes akotambola bozangi 40 000 personnes akosema ya ko manifester contre comportement bizarre pe bidon ya batu ya gouvernement et puis kaka biso toza ba golo tala ba mission eza kotambola na ba réseaux sociaux ba émission kaka ya koyana lukuta so disa ki gouvernement lobaki boye ministre boye lobaki boye ezonga ki boye toyoki fe o fera ko loba bande konanga ce n'est pas l'essentiel c'est là où boza ko zongisa boza ko tia ba golo na confusion boza ko pesa ba golo kanda et puis boza ko pesa bango espoir moko ya lukuta parce que bino pe bokomi tante na makambu ya ba nombre de vie bo komi tante ya kokosa kosaba ba golwa po ba tala ba emission zo mona titre boye me ba verite na kati lokuta nga na za mutu na lubaka na nga ba verite parce que na futa make pa mutu te na lelelaka pe pa mutu te na salaka makambu na marke na nga bo tala lelo kombie de ba communicateur ya fere gola baza ko panza na baza ko bima botala nombre ba communicateur ya faire rigola oyo baza na force na réseaux sociaux baza muke mais ba oyo baza ko ya ko renforcer équipe wana il fallait ki bo pesa bango visibilité bo pesa bango espace mais entre bino bozana no muke et puis boza ko panzana ba oyo baza ko ya na ba information il faut boza la vraie il faut boza la na bobosa la na logique ya ko pesa ka ba information ya vrai to yebi ke fali azamu to meseni ko kosa
Sika soyo bino pe bobandi komema makambo wana na ndenge ya lukuta, sika fere pe ako bimaneti mutu waza kokosaka. Bozala na logique, bozala na droitire, obozala ki nango deja bandei bandeli. Bo pesa chance te na batu ya gouvernement, bo pesa bango opportunité te ba banda kosakana na fere. Soki likambo eza bien te, souvenez-vous na makambo sala ki na nini oyu, na je francophonie. Bokende kome ma fere, bino moko bokende ki e pa fere, fere fwa beta. Gouvernement bazala ki oblige ako libere fere. Mama Denise nyaki ulfose na e sila ki, ifala ki fere a beta. Awa, eloko fefera sala ki, bazana nuna kameme na preve ya libosoke a beta sta de martir batu bakufate. Donk ye bazalanga ki ba pese koutu chance paske organizasyon na e zala ki bien, epi o eza konserete eza festival. Bazala ki na force ata moko te ako kangelo kwana. Paske ata so bo stope konser wana, batu bazo beta ba mariage ezali, ba konser zo beta, ba manifestation bele bele zo salema, ba boa dene zo fungama. Pourquoi pa eloko wana? Nga mtu nabino gilmas na pesi kaka poe devina nga, na ebi ke boko sepela na emisyon, me botika feri a s'exprime ye azape mizise loko la ba fali. Baz yende konkira direct ya fali. Soki boza ba adversaire ya solo ya feri gola. Bo pesa ye liberté a s'exprime. Bino pe bo s'exprime plutôt ta la qui est le meilleur. Soki boza ko banga présence ya feri. Bolo baki bozo banga feri. Donc soki boza ko bloqué parce que boyebi ke aza makasi. Soki boza ko bloqué boyebi ke soki a s'exprime musicalement ba force na ye eza makasi ko leka ya fali. Soki a s'exprime musicalement ba force artistique na ye eza ko loba mingi pe makasi par rapport à ba force artistique ya fali epupa. Il faut pas se voiler la face, c'est ça la vérité. Nam tu na bino Gilmas, on se revoit très bientôt. Bye.